Yo oyokaka te ko aza leki, mais oya koexpose nga te, oya osala nga émission te. Sikoyo yo so osali nga émission, nga leki nde nayebo nasali émission, tomoni yango sikoyo bien, eza bien te. Est ce que makambo nyonso ezoleka, a moto aza mieux placé ya osalela nga émission eza kaka yo? Mponi te badorcas basali nga émission? Mponi te bamiso oyo basali nga? Mponi te bazu? Mponi te bato oyo basali kaka yo osalela nga émission? Yaya, nayebi ke haine oyo ezalaka, nayebi te nga nyonso ozalaka problème nini. Yaya, moi personnellement, je n'ai jamais eu un problème avec toi. Je te considère en tant que ma sœur, mais nayebi ke nga no déjà eza nango nature, eza naturel. Bato mosusu bazalaka ke non, moto mosusu ka apparence na ye, morphologie na ye, olingaka na yo ye te. Non, force na nga motu te. Non, moto oyo alingaka nga te, na force te ke moto wana alinga nga. Je ne peux jamais forcer une personne alinga nga makasi. Là, c'est naturel. Dans un bateau, bando olinga nga na bato baolinga nga te. Mais so olinga nga te, yaya, quand tu vois quelque chose, omoni kosepeli nango te, ule oyo expose nga, so omoni okomela nga te, ogarde silence, obe oluki bato basololaka na nga, bapesa nga conseil. Naza mutu. Mponi bato ya mokili balingaka komibimisa bango nde bato malamu, bato mosusu bato mabe? Soki oexpose nga lelo, okeyindika boye, nayebi te okozwa nini. Qu'est-ce que tu vas gagner de retour ya oya koexpose nga eloko oyebi mutu na makolo te? Nasepeli na deux carré lelo na ntongo abengi nga, azwi baprécision. Deux carré m'appelé aujourd'hui matin, j'étais chez ma maman la joie, abengi nga na expliqué tout, on s'est parlé, point barre. Batorkasi babengi nga, moto nyonso alinga ayeba vraie version azobenga nga mpona expliquer. Ah Sam, tu as raison. Sam, tu as raison. Sam, tu as raison. Oyo kodéfendre couleur na yo, akoya kosalir yo te. Alors, où allons-nous? Non, après tout, bandeko na nga, tozala mpe na humanisme, tolingana. Toza babakuka, biso na biso tolingani te. Okosala ndeko na bakuka analyse te. So mabe eza, luka ndeko na bakuka na privé, bobongisa. Okosala ndeko na analyse te. Ntango osala ndeko na analyse, oyebi teke opesa sikoyo matière. Ntango osala ndeko na analyse, oyeba teke non, ozo expose ye. Est ce que ntango bosala baanalyse, bocomprendre ke bozo expose baninga, bopesa matière, bokotisa susu distraction? Ule bato batala film, ule bato bazala na opération tombola star, ale bino bokotisi bato na badistraction, batala baémission na bino, basala babat. Non yaya, avec tout le respect que je vous dois, so na lese na émission, olimbisanga en tant que petit frère na yo. Mais prochainement, soki oyoki likambo na nga, benganga. Ata olingaka nga te, benganga. Ata olingaka nga te, benganga. Totinda bato basolola na nga, basolola na nga. Koya osalelanga émission te. Et puis émission na emonana mpena osango na rage, na haine, ke soki oyo ofinga ndenge oyo ofinga nga, nafinga de nani ya bakuku na internet sa mponi koya kokotisa haine moko, koincite baninga na haine, hein? Mponi koincite baninga na haine? Donc koincite bakuku oyo balingaka nga, batala émission ndenge olobi wana, ale bayina nga. Yaya, je suis pas parfait, naza moto ya mokili, naza nga parfait te, naza masumu na nga. Mais okoki koya koexpose nga te, mpo mbila etelaka nango partout. Soki omikanisi koyo oza parfaite, okweyaka na mbeba te. Un jour mpe ekweya na ngambu na yo, bato baoseko, baotyola. Eza na moto akotanda yo loboko te, akotandra yo loboko te mpo asimba yo, atombola yo. Eza na motu te otombola yo, parce que yo moko oza parfait te. Donc totikala kosala mabe, tosala na mabe to biso na biso babakume, tosalani mabe mpo ya nini? Mpo na nini? Après ozwa nini? Massa, vraiment, avec tout le respect du monde que moi je te dois, je suis désolé. Même bato oyo batali live na yo, baza bayebi ko comprendre makambo. Donc ba comprendre que moi j'avais raison. Ba comprendre que non, tu pouvais pas venir yo, yo, donc tu pouvais pas venir koya osalela nga émission. Olinga obenga nga na privé. Nga non non tosolola te. Non, opesanga conseil te. Koya opesanga ngo na public te, po bato bamona ke yo oza mutu malamu, opesaka conseil. Yaya, nga non non tosolola te, opesanga na conseil te. Donc ule oya koexpose nga na télé, na TV, il faut oluka nga nano na privé, opesi nga conseil. Merci beaucoup, bisous, bye. Olo moni na mokili, ntango moninga akweli problème, oseki, otyoli ye, yebake la vie eza tour de rôle, ça tourne, eza lokola ezotourne en rond. Vraiment na nyongi, mais merci kaka. Merci bato to bolingaka nga, mpe bato balingaka nga bakontinue bakokaka kolinga nga. Ata bosali nga bémission mabe, baolingaka kaka. Merci, bisous, bye. Ne sais pas. Et alors? Et alors? Aujourd'hui, tout le monde s'acharne sur moi. Donc, Nakufa. Naïsam Nakufa, parce que moi, je suis le plus mauvais dans la internet. Nga nakufa parce que je suis le plus mauvais. Nga nafingaka insanité nini? Nga nabimisa na TVA. Il y a des gens qui insultent de tout et de rien. Il y a des gens oyo abimisa eloko ofinga, okosupporte te. Mutu nini oyo avanda oyo avandi na asali eloko te nga nabimi na ye kotumbola ye mbala bon nani botiela nga na commentaire botiela nga na commentaire mutu nini oyo avanda na ye jusque kaka boye na ye nasali sortie mediatique yango nalobi nga Sam nakofinga susu mutu te pona maman Sila meme pona nga moko nakofinga te bino batu boyaka kofinga nga bo continue kofinga nga bolia na mutu na nga na mafinga bino pe batu boyaka kofinga maman Sila bo continue kofinga maman Sila pas de problème moi je fais que la defense de maman Sila genre na cote ya promotion s'il s'agit kosala promotion je viens promouvoir mon, mon artiste point barre. Pendant tout ce temps, moi je suis, j'ai été injurié de tout et de rien. Ma famille, est-ce que quand je viens à l'internet, ma famille est dans Mais on m'insulte là-bas. On m'insulte là-bas. Nani oyo aye kolobaka Sam tala nde baofinga obomaka moto nani aye bino tu bovandi nga chaîne youtube nanga ezalaka monétise te yango omona kotisaka na nga bavideo comme d'habitude te. C'est vous qui est paye bokendaka bozwa ba mbongo na YouTube moi je suis pas paye oyo naloba ke non eh, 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 na, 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 non à un, à un certain moment à un certain niveau po tozala pe na humanisme Maman Sandrine, avec je sais pas qu'est-ce que moi je t'ai fait, ya osala nga et soki na mwana na maman Sila, il faut na osala ngo chantage que na mwana maman Sila. Est-ce que soki abwaki nga te, c'est un problème? Tango na bandaka kokoma Habacuc, tango na bandaka kokoma Habacuc, nayaka na idee babwaka nga na ba film? Est ce que nga nayaka na idee tango nazwaka decision nakataka mbela ya kokoma Habacuc, nayaka nakataka mbela po babwaka nga na film? À un certain niveau, totika pe ba makambo mosusu. Est ce que kobwaka nga na film nde ekomisa nga mvuandu? To kobwaka nga na film nde esalaka nga Sam nakufa su na vie na nga te? To balobi ke maman sila asisi makambo ya kobwaka kobwaka su batu te est ce que abwaki batu nioso balobelaka ye asisi kobwaka batu nioso soki sikoyo kobwaka na ngai kombo na ngai libanga na ngai eza na film oyo ezokota est ce que yo okoyeba yaya mpo nini à un certain niveau toba baleki Soki problème ezali luka leki no en coulisse nga ba nauti koloba ngo ba dorcas balukaka nga ba miss oyo balukaka nga comme tel pe nga pe nalukaka bango okoki kosalela nga émission te parce que moi et toi tu m'as jamais reproché yaya moi moi nga na enviaka mutu te na complexaka mutu te nga sam tel que je suis là je n'ai jamais complexé mutu pona vivre na mbongo ya youtube te moi youtube me paye pas on doit se le dire nga youtube efutaka nga te. Chaine oyo que chaine na nga Sam l'artiste efut moi la chaine YouTube Sam l'artiste me paye pas na cascadeur naza mwana oyo nzambe atiaka nazalaka na lipambo mapamboli naza mwana elaka so naleli lelo nzambe asanga ngolu na nasala makambo na nga lokola. Et voilà la famille wana vraiment toyoki biso nyonso en tout cas napesi bino no mbote partout vous êtes dans le monde entier balobi makambo ejali ejali bozomona makambo ezoleka sur l'internet bozomona ndenge division ekoti en tout cas la famille eloko oyo nga nasepeli nango eza kaka juste parce que alobi atiki nde makambo ya kofingela sila bato voilà yango mpena esepelisi nga. Esepelisi nga makasi hum parce que conscience ekoma ozonga bino boyaka na internet yango pona kosalela ba promotion ba film to pona kofinga batu sikoyo lelo au moins bokomi ko comprendre parce que bokomi kokabwana bino na bino oyo moninga ayoki eloko ya moninga asaleli emission mais au debut au debut bobandaki kobengana au debut bozalaki ensemble. Du coup tout a bascule du coup makambo mabe ekoti la famille balobi boyaki nzela moko bokomi kozonga etape par etape moto na moto na ngambo na ye parce que bosalaki association ya mabe parce que bato baotambola na verite ekoki kosukela bango boye te tellement que boyaki na monde internet pona ko destabiliser bato Bo conscience na bino ebandaki kosala ke toye pona kopanza ba comediens, toye pona kokosa makambu, yango omoni lelo ba verite ekomi kobima. Po soki boyaki vraiment na normal boye et que bosala complot moko te, bosangana te po bosala batu mabe, ba nini ekobima? Eloko ebima tein. Neti biso na famille libota o sentir ke moto na moto aye na but na ye pona ko ko promouvoir ba biloko ya Bellevue akende liboso tout tout. On a rien en commun oyo ya mabe oyo tokoki kosala tosala likopa moko boye ya mabe tosangani non. Mais bino, ça prouve que yango oyo bolukaki, oyo bolonaki, oyo boyaki na internet, yango ekomi kobima, bokomi kopanzana. Soki lelo bozwi mokano ya kosala bapromotion, c'est bien, c'est une bonne chose, C'est une bonne chose. Biso tokoappuyer yango, Parce que toloba heure nyonso, tosala nde mosala, tosala bapromotion ya bafilme na biso, tosala concurrence moko eza loyale. Mais bino bolingi te. Bozalaki na mposa ya kokota na bavie privée ya bato, bozalaki na mposa ya kobebisa. Sikoyo lelo tosuki wapi? Tala kopanzana. Okende kuna, ese soki Mida na Miss Lolo bapotani, okende koto ya Gola, bapotani. Do bacommunicateur ya poto na ya Kinshasa, désordre, kimi eza lisusu te. Eza misala bosalaki. Balobi nyonso tokolona, tokobuka. Bolonaki misala mabe, yango ekomi siko kobima na poasa ke bato bamona soki bozalaki banani. Naloba na bino, Nzambe azalaka juste. Nzambe aza juste. Nzambe ayebi nde asala makambo na ye. Bino nyonso boye koloba nkombo ya Bellevue na ndenge mabe, tellement ke Bellevue aza na Nzambe. Nzambe akosala justice. Tolobaki yango, justice ekosalama. Oyo ngai naomona yango eza justice ya Nzambe, justice ya Nzambe mpona Bellevue. Yaya, nano esili mpe te. Bokopanzana, bacomplot ekobima, bamakambo nyonso boloba ekobima, ekopanzana. Baoyo nyonso bosala na coulisse ekobima. Toza kaka, moto akima internet aza te. Biso tu toza awa. Lelo balangage ekomi kochanger. Ke na koloba na nga kaka bapromotion, na kosala kaka bapromotion bafilme na nga, c'est tout, hein? Depuis longtemps, vous étiez où? Depuis longtemps, vous étiez où pour le faire? Parce qu'aujourd'hui, vous, vous, vous êtes séparés. Là maintenant nde bomoni ke non, il faut toyo osalaka bapromotion, totika makambo ofingela bato. Bozokomibebisa bino moko, bozobebisa baréputation na bino, oyo bozopesa baimage ya famille na bino, image ya famille na bino. Quand toi, tu dis que tu n'es pas impoli, mais tout le monde te connaît, tu es impoli. L'internet, Sam na nayebi te que oza impoli. Tu sembles bon. Ozalaki motu moko osala émission soki mpe ya nini, nga kuna ye koyeboka siko naki impolitesse, parce que nga nayebi yo naki impolitesse. Nde nayebi yo. Bozobebisa bacachet na bino, baimage ya bafamille na bino. Mpo ya nini? Mpona kogagner. Mais je suis désolé, aujourd'hui tu nous apprends que yo ogagnaka eloko te na YouTube. Mais pourquoi? Pourquoi tout ça? Si tu gagnes rien, pourquoi? Pourquoi kozala na barancune? Pourquoi? Pourquoi tout cela, C'est vraiment triste, hein? C'est vraiment triste. Donc guerre ekoti, ekomi ndenge makambo ya kobwaka. Kobwaka yango eza contrat, fo babwaka bino na bafilme eyaya. En tout cas, donc si la fois sisa kobwakisa, kobwaka bacommunicateur nyonso, bosala yango bien na ye. Sila na bino, bosala yango bien mpenza, bosala yango bien, bolakisa bolingo, bosaleli bapromotion bafilme na ye. Bolobaka bien, bosalaka banini bien. So vraiment bomipesi na bapromotion, aotalama bien. Mais tellement ke boyela internet na makambo mosusu, yango wana boza déjà na bafani oyo balingaka bino. Soki lelo bokomi kosalela bango bapromotion bafilme, bokotalama bino nyonso, bokotalama na bino, mpo déjà bosi bozwa bafani, Mais bino bolingi te, bolingi kaka bozalaka na bavie oyo. En tout cas, soki bozwa, boprendre conscience boye bino moko na moko, ekozala bien. Parce que tozomona déjà bamida kuna, baesi baconscience ekomi kozonga ya kolobela bafilme, eno kolobela bato, kofinga. Yango nde biso famille libota eza komba na biso. Tosala mosala, todéfendre bango na mosala, eno na mafinga, eno na kocréer bato baproblème, eno na kokosela bato makambo. Nalobi na bino, Bellevue bokosela makambo yaya, justice ya Nzambe ekosala. Oyo eza justice ya Nzambe mpe nano esili te. Bokopanzana mpenza bien. En tout cas, merci beaucoup la famille. Toconsommer film na biso. Film na biso ezoleka na kati ya Bellevue TV. Tomoni ndenge film ezoleka, décor kuna na Bellevue na mwasi na ye. Donc Bellevue kaka azokoassumer. En tout cas, film moko kitoko. Naza na mposa koloba ebele te, mais tokɔta biso moko, tosisa film. Ok la famille.